Masa tama phone jo kata Deps na. Jo kata fina su Deps mawa. Def. Ah, je suis triste, hein, Naza triste, hein. Je suis triste, hein. Bande ko boko ta kultu sur la bombe qui n'a pas la batterie pété. N'a pas la batterie pété. Naza la batterie, mais je suis triste, hein, vraiment. Et mon général à Tikibiso, Bandeko, ils a pas si mingi. Mon général à Otou Koufa, il y a des musiques, pardon. Il y a des musiques, ça bien. Merci Bandeko, nous sommes Bogolandangaï, Naza triste. Chiritoko, vraiment, Omar Frappe, Naza triste, Makassi, Naza triste, mon général, Sangwa, mon général, Salinga Bienté. Donc, vraiment, Tajo, Naibité na Kolo Bandengeni, Omar Frappe, Naibité Wana Vienayo, Omar Frappe, Vienayo, Naibité ni Toko, ni na Kolo Banamito, Naozangana Malobapo, Ezama, tout mon général. Ezara passe koyoka sango ko sa nouvelle Zekin Kimbango koyoka nouvelle à mon général à Tikibiso, ça fait triste, ça fait mal na habité générique nanga sona longola yango tonatika yango kaka parce que mon général asala mingi pour nanga nazana ba souvenir ebele pour mon général nazana ba image ebele na mon général, donc ça fait triste na habité na rolo banini. Nakolo banini vraiment la minute Patrick Massidi na ebité nakolo banini na moni penda bandeko ba moni penda ki nazana douleur parce que na moni bandeko bakoti tout ko nouvelle ya mon général a autotika biso il y a pas longtemps awa, donc ne tuza bo YouTube ningani, Facebook ningani, réseaux sociaux za ko ninga na minute na sango ya mon général de Fao eza passé à peine tout coup fait la Véchaba, les autres coup fait la sous général de Fao, donc artiste bako kindika kamoko oui tu es bien que liwa eza pona motonioso tu es bien ngo liwa eza pona motonioso mais Sekvidence merci Dalaston merci liwa eza pona motonioso mais tango liwa ya kana via moto et ça la passe makasi, donc Moutuma ko sebe na liwati, donc ngai po na ngai soki nzambe penza il fallait ki pa to kufaka il fallait ki to bunga ka obima okena mobembo moko boyi mundo na pe souté bandi ko bayika ki ndeko na kena mobembo ya ka souté, mais botika de ka espoir que akoya un jour, mais oyo ke komona penza muto bozala kana bien muto bozala kana ye, et c'est triste triple cas, c'est triste être cher comme ça, mon général de Fao. Donc à peine qu'azongi Congo pour la carrière, azongi la carrière naie, liwas ebengi encore. Donc vraiment, na osinga kana bana kini to bana Paris, biso to en Europe awa, tout de la couloute na biso mon général de Fao. Donc à peine que azongi misaba disque naie à rassembler ba musicien na biso oyo no so bazaki perdu, azongi si bango na kati ya nzela po ete bazongi la musala na bango, parce que yé vraiment aza artiste oyo ayebi kotia bandeko na en valeur, parce que amone ke ba musicien na ye oyo batikala na Congo bazaki un peu abandonné aussi, on dirait ba comme na ba fin carrière selon bango, tango yé ayaki kozongi la bango na Congo Kinshasa a remonté encore ba moral na bango, tout monde qui même Montana Kamenga azongela ki vie na ye de Fao, tout moni Teombala azongela ki aussi vie na ye, donc zaki bina esengo mingi comme na big star encore en force na retour ya des Fao na mboka Congo Kinshasa, mais même pas combien d'années, même pas 2 ans, même pas 2 ans, mon général a tiré encore. Donc, ils ont passé mingi, pour éviter Congo. Ils ont, surtout, on a dit, bien, ils ont passé à Congo, Congo, on a dit, artiste, monsieur, bimara, bendengo là-bas, qui n'ont pas pays étranger. Sinon, son beau, quand on a qui bien construit, batonga qui ont bien, basali, studio pour les musiciens, grosse caisse, dans l'Afrique du Sud, merci.
so pende zaki pende ke lelo basala penda ba studio na kati ya mboka na Congo to basala basala minene ya ba concert na kati ya mboka Congo de ba mise ba ko bimaka pi pam pam ba mise ba ko mo bimaka pam parce que sala malonga ya na Congo kunisa kana ngoti ya kobeta concert malamu à part chez Temba pesa muto asali yango na fort na yemoko mais na ndenga l'état penza na ndenga l'état ba continue biso gouvernement est-ce que ba osala nini pour la tongela ba mise na biso ba sal ba osala ni pour tonga yango ba mise ba ko mo tambula par-ci par-là Marie Maïka bakoma tambola par-ci par-là pour na esika ni bakozwa production mais soki lelo Congo alaki bien nde bamise baza ko se produit na bona kata Congo donc yango elmo mona soki moni bakombata baotelemela mpona makambo ya miziki topesa bango faute te topesa bango raison parce que baza na posa ya intérêt ya miziki na biso ekende liboso par rapport à quoi? Par rapport à bakonzi wana bazo conduire mboka wana bameka nanu kotongata basala minene ya baspectacle na kati ya mboka Congo mpo lelo bamise bavanda mpe tranquille na mboka Congo mais bamise baza na basala bien te bamise fo bimaka bakende bamboka étranger mpo bakende kobeta ata concert ya bien moniki yabeti mpe concert ya bien mais na kati ya Congo sala nini na malongo eza kuna sala nini na part chez Temba oyo tomona chez Temba basala mwa podium na ndenga poto eloko nini ya malongo ezaka na Congo kuna ke lelo oyo na minito Congolais à la fière, tout monsieur Congolais à la fière, tout ça na basal na biso ya kitoko, oyo kosa la ke to ceux qui étrangers moka ou titamboka libanda ye pour mettre na Congo, maka amba mona pas abeta pe na salle moko à danger, salle mo mythique. Basal lokola ba Zénith de Paris, na Congo ko tonga mata 10, Congo za munene. Basal lokola ba Olympia, Congo za munene ko tonga mata 15 ta 20. Na ville Kinshasa ka moko wana basalo kwa ba olepe ko tongama ba Bercy wana ko tongama mais ki motema mabe ya ba kontina biso ya mboka moyeba tonga basala minene wate ba ozaka ba mbongo bataka na ba poche na bango de Benji ba ozaka ba mbongo bataka na ba poche na bango do yongo zo mona musicien azo se retrouver na Congo musicien fois bimaka ka libanda ya mboka pour se retrouver mais ça bongo te donc congolais il faut toto ba konzi wana bazana ba place wana il faut ba bongsa Congo na faut bongana parce que lelo na ta bazo la culture mboka Congo culture zaka musique oui neto kanisa gezaka musique mais ça musique te culture ya vaste za makabu belé na kati lelo mon général a kufi soit disant qu'il y a un contrat na Cameroun à Gessa la malaise kuna a kufi est-ce que ça fait malaise toye bango ndenge nini toyebi ke Congo na tambula na ndenge désordre tant bazo ba ke mon général akima Congo pona Kabila est-ce que ezalaka vrai ou faux mais moi lo bango boyeza te moi lo bango boyeza te donc ce que ça fait tricage va triquer parce que pour tricage et comment ça va trop na Congo papa mba kufa papa mba kufa ka boya kufa boye to ba te so ba trikaye to akufa pena liwa ya solo tomona micro ba ko changer micro petit le congolais le kola vous comprenez nga vous en kauka vous comprenez nga vous en kauka après ce message non après ce message qui a kufide non après ce message là papa babila tika na après ce message qui a kufide alors ngai na bino ba oti ko confirmer biso que mon général a kufi mais na moni ndeko moko alobi ke natika lokuta mon général a kufite est-ce que naza zoba pona ko pesa sango ka bona leki na télévision to na internet na ko pesa ka sango lokuta ndengwana ndenge mon général azalaka nanga ngana ki na penda ko pesa penza sango na ka ya kufi pona plaisir moko boito quoi na kosa nango pona plaisir te ngana leka na réseaux sociaux te pona ba mensonge donc to vanda ki ba ye ko pesa biso sango ke mon général akufi namoni Marie Maïka alobi eza ya solo internet c'est panzani ba émission zo sala ma déjà que mon général akufi atiki biso namoni garçon moko so frère ni ngo auto ba ke oh elino tika lokuta mon général akufite merci na lokuna bino toyebi ke bino batabilo balo bazanga na bango te na makambo so to sa makamba bien batabilo balo bazanga te pona ba démoraliser ka ba moral bandeko donc to landa mutu wana te parce que azana est inconscient donc ayebi na ye makambo zolo bati donc vraiment et ça passe mingi mon général personnel mon général azati mon général akufi donc bakendaki contrat moko boy na Abidjan et bakende contrat moko na Kenya
basisi contrat na bayaki petit Congo bazonga na bango Congo mais il paraît hier azongi susu akendaki makambo na moko na nini na nani na Cameroun ende sika akiko sala crise akufi mama na biso merci maître Kim Kabongo merci Nana Lutula en tout cas Nana Lutula vient na yo des fois akufi ça passe mon général des fois donc nga nazana mingi ya kolobati onga na ngane informer bandeko yango wana parce que to vanda ki tout ça na studio na to songi banda côté tout ça na studio il fallait qu'il travailler mais du coup ba ko pesa petite nouvelle que mon général azalaki na coma mon général a kufi alors ce que nazo ba mensonge nazo sala yango te pour na plaisir mais mensonge il va finir toujours na koyeba na ke ce que za lokuta to za solo mais yango ba LK Katanga la net Katanga komili biso wage mon général a kufi lelo pour na akufi lelo na douala vers 20h. Si. Bande connaît déjà la lettre Katanga za moko ya ba pandisango ya mboka. Auti ozope information a pesibiso hein Tania Bayaka. La net a pesibiso information que mon général a confié. Vraiment ils a pas mingi maître japonais merci vraiment nande bo participer bo partager ka vidéo pour partager yango parce que bande ko mingi ba yebite ngamo ko pe na yebaki ko douter que mon général a zaki na coma na yebaki yango te. Du coup, tu vandi, ko informer biso que mon général a confié salinga peda bien salinga peda malamouté donc salinga peda malamouté triple K merci na information triple K alobi eza peda c'est ça et ça vrai et ça fait va confier merci na Sylvie Chika merci na Blanchard Kidianga merci na Charlène couleur Mambo merci en tout cas. La cinquième année, on va parler de comment inertie, triple K comique, mon général a comment iner. Donc, information ça bien vrai que mon général a confié. Donc, tout ce qu'on a doute, bande konangai, tout ce qu'on a doute, ils ont sangoté, ils ont sangwa fait, ils ont sangwa mawa. Sangwa mawa tout court, bangote na plaisir, mo bina kotaka na bandolo baga, n'importe quoi, ils ont mabé makasi. Donc, tant kota, tout ba oni tuzoloba. Ngala koti na pourquoi oyo pona informer que mon général azasuna bomoité, mon général a confié. Merci vraiment la bande de connaître beaucoup l'andangai. La cinq n'a pas partager vidéo. Naza penza na passi parce que koye bana mon général n'est pas longtemps mais makambo a sali polanga et sali penza sengomingi polanga so le lobo mona ka générique nanga na tia mon général mukola mona ki générique wana ye moka ibsengai que en tout cas vraiment au penser nangai au tia générique na yo ke ngana lo baliboso donc vraiment nazana ba souvenir moi mingi il y a mon général, j'espère tout le monde kaborata mondambo pour organiser encore mon général. Dikre no bayaka, José Dikre no bayaka, vraiment asa moto yo, même si bato ba José Dikre noté, so bolandi album il y a mon général avant Kenya, José Dikre no bayaka, azala déjà na katia ba dédicace na banzimbo wana. Donc moto kala José Dikre no bayaka, ndenga zawana akolela aussi nanga elongo. Na moni aussi ma mère a dit en tout cas tous les kaka tous les là na ba obazo les là na biso oyo pe ba mona ke ba sepela kaka pour ils ont rappelé mon nyonso diasona mavanga merci penza na ba participation na bino pour partager ka vidéo oyo pour partager et ça les sengo mingi na bande kono so ba yebité na bana ya Matadi bana ya Boma bana ya Kinshasa. Pour la micho Kinshasa pe le coin des Arabes qui région la bango Arabes qui mobulu bakoye ba pété mais à travers ma solo na solo là sur tindeli de copier na Kinshasa à quoi comprendre que oui tout ça peut na matanga que mon général a koufi donc ils a peut pas mingi ils a peut apôtre de Dieu merci vraiment Nzambe a sunga biso rappeler sur makasi pour il y a pas longtemps tout koufi là tout koufeli nani vena biso Shaba wazabon artiste comédien munene ba kunda elobi Shaba ba kunda elobi ve Shaba ba kunda elobi bota l'artiste munene lokola ve Shaba ba kunda ye na jour ya mardi ozake bandeko faut ba kini misala bozo mona Congo zo marché bien te yango bozo mona so omoni muta ofinga na ofinga bo pesa bo kondana ka bango le musu pété
bopesa bango super raison parce que so to comme contre na makambo Congo et opesa yo so moni politicien moko boma politicien oko sale mabe so moni politicien bina ne ba liaka ba mbongo wana ne ba liaka ba mbongo wana oko sale be mabe parce que bango bazo dia ba mbongo ba ko to ba ko bongsa mboka wana te ba ole ba mbongo ba ko bongsa mboka wana te ser nanga Verovika mbele ba politicien bako ba ole ba mbongo ya Congo ba ko bongsa mboka wana te mboka mao ba ke Congo za na mboka eza na mbongo ebele mais to ba l'échec Congo to ko kana suto makambo itambula nango bien te Congo tala na bona ne onde siko mona ke bandaku elingoli ya basoso na bona ne o ndio mona ke to leki kutu soso pendant tout ce temps là ane mobimba ba lemsu ndaku moko balia ta soso mbala non balia soso te mais ba komi sko na programme ko lia soso po to komi na bona année bande ko ngai toza wapi Congo bande ko siko na minute ba komi na la programme ya ko lia soso donc soso pa na biso na Congo ezelo moko ezelo moko spécial na biso masidi na okosa ezelo moko ya grave soso kaka moko soso oyo awa na poto ezala ngo elo bato so opesi mutu soso amona ngo moins 0 amona kutu amona kutu ko lia soso mais na Congo na biso soso yango nde bakolia yango na bona ne oyo donc so kolia soso omoni peta ke vraiment tala mboka ndenge nini ya mboka ndenge nini mboka ndenge nini vraiment bandeko na ngai soso pamba kaka soso pamba moko oyo soso yango ne siko bato komosala ba programme po bali yango na bona ne ezalaka te donc to senga na bakonza mboka na il faut ba bongisa Congo wana vient na ngai Puma oncle Puma merci vraiment oncle Puma merci na yo au penser kutu na biso au penser na biso oyo ko pesa biso ta bonne fête au penser na biso pesa biso bonne fête biso ba pandisa ngwa mboka auto souffrir pour solo la masolo ya mboka bon frère Bobonteka merci penza na ba participation na bino merci penza bo partager ka vidéo oyo lelo na Congo nde ba osala programme ko lia soso est-ce que zalaka sona na raison bande ko nga bokoma sona na faute bokoma boye bisanga ike na faute ke soso na minute oyo bande konde na bandaku na biso nde ba para ba osala ko programme ya kolia soso parce que soso lia maraté et comme eloko moko cher et comme eloko moko spécial déjà ezaki na spécial comme ça bien na kinango mais to bima to comment comprendre maintenant sens ya vie eza boye mutu faza la bien la vie mutu faza la bien la vie mais lelo biso na Congo tuzaka ba l'échec vie na biso na Congo ezaka bien te banda mutu abotama avant naka chez ba parents aboteli chez ba parents akufeli chez ba parents est-ce que ça là ezalaka te soki lelo ba général des fois ba ke kufa libana ya mboka poza nini parce que mboka ça ne va pas bazala basala malamu te ba politicien na biso musala ba ko tsa mbongo na poche oya ayibi ole ba condamné yo azana prison toka ba to sali sous grâce ba bimisi na bango ye donc Congo wana état de droit to éviter so ezalaka te donc Congo wana eza Congo ya miyibi Congo wana yango mona ba combattant so ba moni ba politicien awa ba bomba betaka bango bazana raison même quand na moni politicien moko awa na signé donc merci bande ko nga batterie comme na suka vraiment batterie comme na suka zokata nga penda na tika na 3% na prévenant qui chargeur RT merci en tout cas toza elongo na bino papi Tsakala merci en tout cas na okota direct lobby na okota direct to solo na bino merci ciao bande ko so bolandenga merci en tout cas bozalaka na courage nde biso toza ka courage pour kolela kulut na biso mon général de FAO merci na bande ko so na ligne merci bozala malamu ciao merci